ebongisaka nzela na yango kasi ezalaka nde nzambe atambwisaka matambe ya moto seke na tombola molelo nzela malamu oyo biso tokoki kolanda ezali kaka nzela oyo nzambe atrace mpo na biso mpe ezali kaka nzela oyo nzambe azotindika biso mpo totambola wana soki oza libanda ya nzela oyo nzambe abongisi mpo na yo je te le dis bien aimé dans le Seigneur qu'en réalité ekozala difficile pour toi parce que réussite ya mokili otika na rappele yo ke ekozala malamu mpo na yo ke ozala dans la richesse mais kasi dans le Seigneur ke yo ozala dans la richesse mais oza libanda ya nzambe parce que nzambe mpo na biso azali toute une protection mais moto aza libanda ya nzambe ata ozotambola mituka ata ozosala bakwenda butuka na poto mais vie na yo ezali exposé bomoi na yo ezali na danger danger pourquoi parce que makomi ezotalisa biso ete mokili mobimba ozomona oyo ezali sous la domination du malin ezali na se ya bokonzi ya satana c'est que moto alingi alonga satana esengeli ke ye amarche katikati ya nzambe parce que nzambe azali kaka ye moko oyo aza na makasi koleka satana même na situation oza nango na bomoi na yo pour que yo ovaincre misala milili pour que yo vaincre misala ya satana je te rassure mon bien-aimé dans le Seigneur ezosenga kaka yo pesa place ya nzambe na kati ya bomoi na yo na kombo na Yesu Kristo Amen. makomi ezotalisa biso ete ke silamite oyo azalaki bonzenga mais eloko esimbi ngai na ntongo wana molelo na écriture oyo ezali ete Salomo azocompare bonzenga silamite plutôt azocompare ki bonzenga na ye na pavillon ya Salomo tika te nzambe apambola bisika ozali touti kotalisa ete ke makanisi ya nzambe eza makanisi ya moto te c'est que tozolinga to comprendre lolenge nini kitoko ya silamite ekoki kozala lokola pavillon ya Salomo tika te nzambe apambola esika ozali parce que soki yo aussi pensé ya nzambe je te rassure au nom de Jésus que kodéclencher miracle moko katikati ya bomoi na yo tozozwa écriture mpona koavancer encore plus na pensée ya ntongo ela molelo tozwi mokanda ya psaume chapitre 104 verset 2 Mokanda psaume chapitre 104 et deuxième verset totangi toujours la kombo na Yesu Kristo. Amen. Il s'enveloppe de lumière comme d'un manteau. Ya lataka pole lokola elamba. Il étend les cieux comme un pavillon. Pe ya tandaka nde makolo lokola pavillon. Tika te nzamba pambola bisika ozali. Amen. Tozomona partir ya likomi oyo ke pavillon ya solo na kati ya Biblia kolandisama makanisi ya nzambe ezalaka nde makolo. C'est que tango silamite azoloba ke aza kitoko lokola pavillon ya Salomo na lolenge mosusu silamite azotalisa ke aza bonzenga lokola makolo tika te nzamba pambola esika ozali. C'est que les cieux yango nde ezozala bonzenga ya silamite mais tolingi to comprendre les cieux wana eloko nini ekoki koapporte na bavi na biso yango mpona kocomprendre nango tozotanga rapidement écriture ya psaume chapitre 20 verset 7 esika ozali bien-aimé dans le Seigneur nasengi ozala connecté mpe branché parce que eloko moko kosalema na ntango wana molelo mpo na libiki na yo eloko moko kosalema na ntango wana molelo mpo na lipamboli na yo totangi na kombo na Yesu Kristo. Psaume chapitre 20, 7e verset. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Nayebi ete Nzambe akozala na mopakolami na ye. Il l'exaucera le ciel de sa sainte demeure. Akoyanola ye na makolo bisika ya evandeli na ye esantu. Par le secours puissant de sa droite. Nakoya malamu mpe ya nguya ya loboko na ya mobali. Nzambe apambola na kombo na Yesu. Amen. Likomi ezotalisa biso ete ke makolo ezalaka nde evandelo ya Nzambe tika te Nzambe apambola na kombo na Yesu Kristo. C'est que tango silamite azoloba ke bonzenga na ye eza lokola pavillon ya Salomo na lolenge mosusu silamite azoloba ete bonzenga na ye ezali lokola makolo bonzenga na ye ezali lokola evandelo ya Nzambe tika te Nzambe apambola na kombo na Yesu Kristo. Mais soki sikoyo okena mukanda ya Esaïe
bazotalisa biso ete que le ciel ezalaka nde le trône de Dieu tika te nzambe apambola yo c'est que tozo comprendre que demeure ya nzambe oyo ezali le ciel na lolenge mosusu tozobenga yango nde le trône tika te nzambe apambola yo le trône oyo babengi yango na lingala ngwende c'est que ntango silamite azoloba ete bonzenga na ye ezali lokola pavillon ya Salomo na lolenge mosusu silamite azoloba ete bonzenga na ye ezali lokola ngwende ya nzambe tika te nzambe apambola na kombo na Yesu Kristo samedi utaki koleka toyesaki bino eloko moko important ke bonzenga wana ezozala nde moyindo ya silamite zoka moyindo na ye ezalaki nde na nzoto c'est que ntango azolobaka aza bonzenga azofaire référence na moyindo na ye c'est que le trône de Dieu oyo ezozala bonzenga ya silamite yango nde evandi na nzoto ya silamite tika te nzambe apambola yo c'est que en d'autres termes silamite azozala nde tout un trône de Dieu azozala nde ngwende ya nzambe tika te nzambe apambola yo c'est que soki silamite azozala ngwende ya nzambe na elobeli mosusu silamite azozala nde esika nzambe azoya kovanda tika te nzambe apambola yo nzoka nzambe akoki te kovanda bisika oyo lisumu ezali nzambe akoki te kovanda bisika bosoto ezali nzambe akoki te kovanda bisika kotonga ezali akoki te kovanda bisika bosoloka ezali voilà pourquoi la fois passée toyebisaki bino ete ntango moi ezotumba silamite ezozala ya yambo mpo na kolongola masumu ya silamite katikati ya bomoi na ye c'est que nzambe ntango ozoya na vi na yo eloko ya liboso nzambe azolongola masumu katikati ya vi na yo nzambe azosukola yo mpe azopetola yo me na nsima kopetola yo nzambe akotika yo bongo te yo sikoyo esengeli okoma nde trône ya nzambe ntango ozokoma trône ya nzambe nzambe sikoyo azolongwa kozala mosika na yo azoya sikoyo kosala efandeli na ye katikati ya bomoi na yo seke ndenge oza wana na ntongo na mwa lelo liloba oyo ye epa na yo ezaka po esala deux choses dans ta vie eloko ya liboso elongola masumu na bomoi na yo eloko ya mibale ezali pour que yo okoma ngwende ya nzambe na deklare na kombo na Yesu moto nyonso azona na biso na bokebi nzambe akomisa ye trône na ye au nom de Jésus amen nzoka na trône roi nde avandaka c'est que nzambe nde azokoma roi ya vi na yo or na trône roi azovanda kaka te mais ezosenga ke roi ayeba mpe na korenie c'est que na bomoi na yo lokola mwana nzambe mama kuluta akorenie te tata mwasi na yo akorenie te bandoki bakorenie na vi na yo te mais kaka moko nde esengeli arenie na vi na yo ezali nde kolo Yesu Kristo masiya c'est que na ntango wana malelo moto nyonso aya korenie na vi na yo au nom de Jésus tobengani ye na kombo na Yesu Kristo tobengani ye na kombo na Yesu Kristo que ta vie soit libérée au nom de Jésus afin que nzambe azali roi ya solo ayeba na koya kosiéger katikati ya bomoi na yo mais tozomona ke ntango azorenie ezotalisa ete oyo ye alobi yango nde esengeli esalema parce que ye akomi roi ya vi na yo parce que ye nde azorenie katikati ya bomoi na yo c'est que oyo ekoki kozala décision ya mwana molili oyo ekoki kozala décision ya bato bosoloka ekoki jamais kolata nzoto na bomoi na yo kasi kaka oyo nzambe na likolo alobi mpo na yo nde yango ekoki kokokisama benemene le seigneur tika na rappele bapromese nzambe asala mpo na yo ntango baprofetisaka mpo na yo nazalaka te mais certainement baprofetisa mpo na yo kokozala grand basakolaka mpo na yo koyo kozala moto monene okozala moto ya bozwi nzambe akotombola yo nzambe akosala makambo ya minene oui c'est bien yango nde eza pense ya nzambe yango nde eza bilaka ya nzambe katikati ya bomoi na yo mais ntango ozotala vie oyo ozomene ntango ozotala banzela ozoleka estce bapromese oyo nzambe atya likolo na yo yango nde ozobika soki yango te ozobika je te le dis qu'il faut revoir vie na yo ntango mosusu oyo azorenie na vie na yo eza nzambe te parce que lorsque nzambe aye na koétablir roi na ye David na kati ya Israel nzambe akomaki sikoyo na posa makambo ezalaki mabanzo na ye mpo na libota na ye yango nde ebanda kokokisama c'est que de même aujourd'hui soki nzambe aye korenie na vie na yo
makambo ya bongisaka pona yo yango nde sengeli s'accomplir. Il faut aluka ete bomoi na yo ekokana na makambo oyo aloba pona vi na yo. Ezosenga ete bomoi na yo ekokana na makambo oyo abongisa pona yo. Tika te nzambe apambola bisiko za na kombo na yo. C'est qu'en réalité nzambe oyo azozala tout un roi katikati ya vi na yo ye nde azorenye. Eloko suka oyo tozosimba na ntongo elamu lelo c'est que roi ntango afandi na trone na ye arenyaka kaka te, mais azalaka wana mpe mpo na kosala jugement, azalaka wana mpe mpo na kosambisa. Tika te nzambe apambola na kombo na Yesu. Amen. Tozomona Salomo ntango avandi na roi na trone na ye azokata makambo ya basi mibale bazali kowela mwana. Mpe mwasi oyo azalaki mukolo mwana, mwasi oyo azalaki mukolo héritage, azalaki mukolo bozwi. Salomo lokola roi ya justice ayebaki na kozongisela ye. Bien-aimé le Seigneur, nalingi na biso eloko moko na ntongo elamu lelo eza na moto moko te na mokili oyo, eza na mokonzi moko te na mokili oyo akoki kokata makambo na yo na bosembo. Moto akoki kokata makambo na bosembo ezali kaka kolo Yesu Masiya. Tika te na ntongo elamu lelo kolo Yesu oyo amona vi na yo, amona makambo ozo traverse, akata yango afin que victoire elonga ezonga epai na yo na kombo na Yesu Christ. Amen. C'est que le Dieu qui est assis sur son trône. Oh, tozoloba ke trône ya Nzambe na ntongo elamu lelo ezozala na likolo te, mais trône ya Nzambe na ntongo elamu lelo ezozala nde nzoto na yo. Yes. Oh, Nzambe kati ya moto ezali nde molimo mosantu kati ya moto. Yango makomi ezoloba, ne savez-vous pas que vos corps est le temple du Saint-Esprit? Nzambe apambola yo. C'est que molimo mosantu katikati ya nzoto na yo ezali nde Nzambe aye kovanda likolo ya trône na ye. Or là où il y a le Saint-Esprit, Nzambe akoki jamais ko accepter que le péché puisse entrer. Yango na ntongo elamu lelo bien-aimé dans le Seigneur, nalingi nayebisa yo ete oza ya motuya makasi koleka. Na ntongo elamu lelo yo ozali ya motuya, na ntongo elamu lelo ozali na valeur ya makasi na miso ya Nzambe, mais eloko moko nde esalaka yo omiyebaka te. Voilà pourquoi même bato bakosakana na yo te, même makambo ekoki kolekela yo te ekoma kolekela yo. Pourquoi? Parce que oza ko ignorer oyo ozali. Bien-aimé dans le Seigneur, mwana mokonzi azoyeba te kaza mwana mokonzi.